Ya mulenge ezali ngomba. Bongo na Congo démocratique koma bande kuna biso na pembeni to na musika nazali ko kamwa mingi na makambo ezali ko sala na mboka na biso. Nde yango na tozoli ko lobake peuple congolais mboka biso te se prendre en charge. Congo démocratique etikali ya ba congolais. Muto ya bimisaki UDPS le peuple kombo na ye nan. Ponga ndeko medar na zongi se yano wana. Soki lobi le peuple d'abord. Mais peuple muta pesaka souveraineté, peuple muta pesaka pouvoir. Yo peuple pesi au pouvoir te. Okoloba le peuple d'abord pona nini. Tozana devise mon côté. Chibala na Chilombo mukolo moko basinyaki na kati na FCC. D'ailleurs na kondola ba Congolais balandanga mala na bandeko ya libanda mboka. Cash na FCC bazana autorité morale moko ezali monsieur Kabila. Déplacement ya Kamere na Chilombo na Nairobi na Kenya ezalaki po bakende ko créer cash. Mbote na binyonyo sobandeko balandi à la chaîne de vérité www plus Star Télévision vous allez belé ya kolanda biso vous fandi liboso ya poste téléviseur na bino pona kolanda émission vérité de tous côtés comme je vais le signaler tantôt nous allons en direct à paroisse Notre-Dame d'Afrique à Lemba bipai wapi ba résistant ba combattant bandeko ya IDPS le peuple ouais président Valentin Mobake baye ko rendre hommage na papa Etienne Tshisekedi 3 ans jour pour jour oyo asila ki kama belé ya bakoko na biso tozali bongo na ba résistant ba combattant mais longo mingi na papa Médard obomesana komona na kati ya www plus Star Télévision à qui je dis bonjour bonsoir papa Médard. Oh, bonjour Mopanzi Sango maman Joël bonjour mingi mbote pe na balandio bazali kolanda ndeko Médard on dirait qu'il y a Notre-Dame d'Afrique awa lelo na chaîne de vérité na pesi bino sombote mingi. Papa Médard, tu es bino pour la commémoration, tu peux kanisa mouei ou azali moko ya ba fondateur ya IDPS, c'est ça les peuples, le mbola et IDPS en général. En général, Etienne Tshisekedi olobi moko ya ba fondateur effectivement. Na ba 13 pères fondateurs ya IDPS, moi na mboka Etienne Tshisekedi azali na kati. Et personne qui totali lelo yo. Ozomona IDPS le peuple elingi koloba boye. Continuité ya etumba oyo. Il y a Congo démocratique et Sengele comme état de droit, paix, démocratie, et Zali Katina IDPS le peuple. Pour nous, nous allons Katina IDPS le peuple. Au comment que ministère intérieur, na Katia il y a secrétariat général, il y a chargé par parti politique, ba récipicé Misato Ebimaki. IDPS Tshisekedi o ezane Chilombo, IDPS Tshibala o ezali na Bruno Tshibala, premier ministre honoraire. Na IDPS le peuple, oyo mwana mboka Valentin Mobake azali kokamba, c'est-à-dire la continuité, il y a lutte tozali nango na Congo parce que actuellement Congo démocratique ezali nano état de droit te. Congo démocratique ezali nano transparence te, na ba institution moko to ezali légitime. Donc illégitimité, il y a ba institution na illégalité nango. Voilà, papa Médard, kokamwa to komona bandeko mususu ya IDPS, to bakeno IDPS Tshisekedi, bango bakei kokanisa ye na mozole, mais bino boye na messe. Pourquoi boponi a na ko sepela mingi na mutuna wana soki bango bazalaki na likanisi ya komona musala oyo mwana mboka Etienne Tshisekedi salaki et soki bazalaki na idéologie ya parti munene lokola IDPS le peuple lelo ezali mukolote pote bango lokola ezali nomination parce que nazali koloba malamu nomination na mozole kokende kokumisa Kabila ezali Etienne Tshisekedi mozole kokumisa Kabila kokumisa Kabila. Soki ezalaki volonté ya peuple congolais et si ka mwana mboka Etienne Tshisekedi na yebite nazali koloba pe en son âme parce que nzamba zwa molimo na ye mais na esika ya bokundo ezali bongo te esengeli ezala vraiment na volonté ya peuple congolais na lolenge o esengeli ba kitse na sia mabele yango nazali koloba boye soki ezalaki lolenge wana lelo linge ezala yango ndimona IDPS le peuple biso to lobi boye to kanisa kondo Etienne Tshisekedi na koya na misa elongo na nzambe na musala oyo asalaki na Congo démocratique pour mission ya Etienne Tshisekedi ezalaki espoir ya tout un peuple congolais ezalaki nelikate à travers moi na mboka Etienne Tshisekedi donc ko bimana biso pe kolongwa na kati na libulu oyo ya dictature mingi na ba régime nyonso ko banda 30 juin 1960 Congo démocratique ezali na état de droit te bongo à travers moi na mboka Etienne Tshisekedi
état de droit elingi konga elingi kota vraiment ba institution elingi za la légitime nde esalamité babomi Etienne Tshisekedi lelo continuité ya lutte oyo ezali na kati na UDPS le peuple elongo na mwana mboka Valentin Mubake bino pe devise ezaka le peuple d'abord ou comment est-ce que tout na bango nanu muto ya bimisaki UDPS le peuple kombo na ye nani ponga ndeko medar na zongise yano wana soki lobi le peuple d'abord mais peuple muto apesaka souveraineté peuple muto apesaka pouvoir yo peuple apesi yo pouvoir te okoloba le peuple d'abord pona nini aventurier mo pas ça tuna mutuna devise ya IDPS le peuple ezape kaka devise ya IDPS Tshisekedi ya le peuple d'abord. D'ailleurs yeba yango ba IDPS ezali misato IDPS Tshisekedi na Tshilombo IDPS le peuple na mwana mboka Valentin Mubake oyo nga nazali lelo na bokundoli kondo Etienne Tshisekedi lolenga tiki biso mibu misatu na IDPS Tshibala na koyebisa yo boy toza na devise moko te Tshibala na Tshilombo mukolo moko basinyaki na kati na FCC d'ailleurs na kondola ba Congolais balandanga malamu na bandeko ya libanda mboka cash na FCC bazana autorité morale moko ezali M. Kabila déplacement ya Kamere na Tshilombo na Nairobi na Kenya ezalaki po bakende ko créer cash bandeko ya libanda bolandanga malamu ndeko medara zoloba apparemment ndeko medara makambo ezoleka lelo na scène politique ya mboka na biso bino IDPS le peuple ya président Valentin Mubake boko loba nini est-ce que boko sunga bande côté pour na kolongwa na crise yo te question ya kosunga ezate awa ezali likambo ya souveraineté soki peuple apesi yo bokonzi tu es souverain ozomona oza na souveraineté c'est-à-dire même tango okende na maponami wana ebimaki kitoko na koyebisa boye mopanzi sango omoni Tshilombo na pas une souveraineté moyen pe ba benga ye commandant suprême des forces armées na la police nationale ezalité moyen pe na constitution ba benga ye garant de la nation ezalité parce que ezali pouvoir et émanation ya peuple té donc nyonso zo sala ezali sous l'obligation sous l'obéissance de M. Kabila qui est leur autorité morale ne concerne pas le peuple congolais ni de près ni de loin. Donc, ce qui est là qui peuple congolais, les lots na modèle Moussousou, le peuple d'abord Wana, et l'ingé Koko Kisama. Le col ezali pouvoir ya peuple té, peuple yebi angote. D'ailleurs, même dans le processus électoral na seni na bango, 47% ya bato bake na élection, 53 balobi non au processus électoral, c'est-à-dire l'élection était minoritaire. Par conséquent, nde ozomona scénario na bango ya institution ezoleka wapi. Il est minoritaire na kati ya gouvernement, il est minoritaire na deux chambres, chambre haute na chambre basse, azali minoritaire na kati ya gouvernement, azali minoritaire na kati ya l'Assemblée provinciale. Par conséquent, alternance ezali wap. Mais quand c'est par rapport à les solos, il y a dissoudre l'Assemblée nationale. C'est possible. Attends, regarde la dissolution. Dissolution, ça la Congo, ce qui va désaccord les anakati. Yo ko ça la dissolution d'engenin, dissolution d'engenin. Yo za minoritaire partout. Nana ko yo kela yo. O ko risque yo moko ba destituer yo. Voilà. Akosaka. Akosaki kuna na libanda. Bongo tanga kende ko ngumela Kabila na kinga katina na monaki ye. Na retourner na Kinshasa na monaki ye. Voilà, ndeko medar to komi vraiment na suka ya émission na biso message na yo na ba imboka na ba diaspora onyo so bazali kolanda yo na ngonga o à travers www.star télévision. Bana mboka baike bazana bango lelo na kati ya mboka pe bao bazana libanda mboka. Tozali koloba boy. Tozala na conscience ya patriotisme elingi koloba boye. Bolingo yankita ya nyonso nzamba tiri biso na mboka na biso Congo démocratique na ya biso moko ekozala malamu. Nde yango ozomona manque ya patriotisme Congo est sous l'occupation. Même un petit Rwanda ezosakana na Congo yo aussi omoni na article 7 ya constitution ya 2004 ya Rwanda ezali koloba qui est rwandais né de père tuchi né de père abongo ba nyonso ba rubero bani boki ke bango ke babotama na batata ba congolais po baya kozela ba nyamurwanda bazo kosa ba nyamulenge mulenge ezali ngomba bongo na Congo démocratique koma
bande kuna biso na pembeni to na musika nazali ko kamwa mingi na makambo ezali ko sala na mboka na biso nde yango na tozoli ko lobake peuple congolais mboka biso te se prendre en charge Congo démocratique etikali ya ba congolais. Merci beaucoup bandeko balandi to komi na suka émission na biso ezalaki bongo ndeko Médard otozwa ki vraiment likanisi ya kosolola na ye par rapport na 3 ans oyo ya liwa et papa Etienne Tshisekedi oyo asilai kotika biso. Merci na yo Joël Gono zaki sima caméra. Merci na ba combattants na ba résistants nyonso ya IDPS le peuple to monani bongo mbala ya sima. Merci na yo Christian Bopate. Quant à moi je vous dis au revoir.